mission à Bissot, la cuisine des tantines Marla, Biscagnon sur Bozoami, Gambéa, Pambola, Pambola Bino. Pour lelo toko na kola ki sandenge nini basa la ramadesu ou madesu a normal pour na zwa ki pe ba message ya ba jeune ou baza otou na ndenge nini basa la ka ndenge nini ba tchaka madesu na moto ndenge nini ba toki sa ramadesu en tout cas occasion yango e pesa meli biso nyonso tomona ndenge nini balamba ka madesu ya normal madesu ou eza madesu a pembe te bozo mona bino moko okoko sala Made bon okokola mbape madesu e koza la kaya boete ata ya rouge ata ba oza la lokola vert wana net moi jaune moi ni donc ba madesu eza ebele ba madesu bazai ba madesu goma ba ma, donc ba sorte ba madesu eza ebele puis to poni oyo to kolamba yango ya pamba te to kolamba yango na cotisse cotisse eza ba fumé donc to ba eza ka ngulu fumé yango yo ba kati miquette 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 za na moi Babido moko ya pembe na kati ezaka vraiment mikuwa te ezaka pe bien na madesu okodamba yango pe na madesu ya pembe ezaka pe bien okokozo yango pe ya pamba okalingi na matungulu ezaka pe bien koti sina biso yango yo toza na céleri toza pe na végéta toza pe na muscade donc ezaka juste kolakisa ndenge ya kocha madesu na moto Donc, quand on kisa madesu, on s'occupe de kokoloba. Madesu na biso yango yo to sito ponaki. O ezamba madesu biso to sombaka awa na poto. Ezalaka vraiment na salité vraiment tendenge madesu ya Afrique biso sito yebizaka na mabanga. Mais otali quand même avant au sukula. Otali tali oluki luki ba we koza mwa mabe. E sukwa mindenge zali awa. Il faut toujours kozala na habitude ya ko sukula madesu. Ateza nango propre po ya awa ezalaka des fois propre. Otali na sache o moni ki eza propre. Mais, il faut ka ko sukula. Eza bien. To ozwa madesu na biso. To tche directement. Na nzungu, eza déjà lavé. Bon. C'est bon. Na zwipe. O ezali. Ba. Ba nani na biso ba. Ba céleri na tche. Fait de l'orieux pays, bombana qui n'a ça, yango paysali, yango paysalara bien, nako toxina madesu, yango mi balé, yango penache, nazui, muscade, nache, bon, pourquoi nache végéta? Parce que végéta, ils ont remplacé mungwa, n'a préféré à koto qui sablo, on a végéta pour. Ils ont remplacé na mungu ape en plus, ils ont même ape goût. Donc on a tché 3 cuillères ya ndambo ndambo hein, bon moni ya végéta. Azui mai. Na tché mai. Bon. Bido konanga yango yo ndenge bon moni mai oyo. Eza na céleri na kati. Eza na feuille de laurier na kati. Eza na muscade na kati na chepe vegeta na kati na bakisi mai ndembo moni madesu pona ba oyo basi ba lamba madesu ba yebi ke madesu ezoka makati ezaka makasi ezoka minute ebele na moto yango na che mai ebele yango yo me mai oyo ata edimne soki madesu nanga elembite na kozalo obligé na bakisa mai mususu ti madesu nanga ekolemba Donc, pour la Rolamba Madesu, il faut quand même qu'on soit patient. Ce qui vous a dit bien, Kotis, n'a tchete. Pourquoi n'a tchete Kotis te? N'a boi kotia Kotis mbala moko. Pourquoi? Parce que Madesu ndenge zali awa, il faut ewoume la na moto. Ce qui n'a tchete Kotis, Kotis e koya ko lemba, elembi, elembi, elembi. Ngulu nangai e koya ko bungi sana gu ya fime, na musuni, Et koko ma pete pete. Ce qu'on a dans un posa ya ke na garde goût oyo ya fume, pe moussouni nangana yo kape na moussouni ke, na zolia na zoka ke moussouni. Donc na kocha yango na nusiko te, na kocha yango soki madesu nangana moni ke komi kolemba. Nde na kubaki sa après. Donc to tche nanu madesu na biso na moto, après, to komo na suite, na mbala na video oyeza koya. Na mbala sima donc
Oui. Bon, dès que na lobai que ce qui m'a déçu na biso et sali mwanda mbu ya sore sali déjà kolemba, ezaki apprendre il faut natcha o ezaki kotis na biso donc ça va. Yango yo. Toche kotis na biso. So botali bien bon na ki m'a déçu et c'est lembi. Donc toche kotis na biso tant m'a déçu lembi. Et puis comme ça, et ça la ka kotoka mukie na osa la sauce na kotcha. Ok. Tomate na biso. Eh, pardon. To komi na moment ya osa sauce na biso. Donc so to tali déjà ma desu na biso. To mona déjà. C'est bon. Et lembi, bon, sa kotis na biso wana. Ya wana na chaki. Bon. Alors on a cuisine vraiment lumière na makasite. Bon, ezaka ko bon mona. Ndenge toujours ça na po toujours en chouate. Bon. Si vous l'êtes yango. Ndembi, matungulu pe yango. Makati yango. Yango. Na china mafuta. Ezo kalingama. Sikoyo. Na kozwa pe o ezali tomate na biso na kobaksa na kati. Donc tomate na biso eza tomate pele yango. Na fini yango yango. Pe na tomate concentré eza pembeni. Bon, oza obligé te ya kozwa madesu na o il faut la manka na tomate concentré. Mais là, deux fois, on a une tomate concentrée. Thé, mais deux fois, on a utilisé. Quand on a un peu de temps, on a des soupes à la soupe ou à kilo. Mais on a obligé. Mais ma des soupes à la tocha, une tomate pédée, une tomate concentrée pour que ça nous s'agisse. Ici, comme on a donc ça va. On a surtout que c'est la tomate nabiso. Donc, on a un peu de temps. Une tomate. Pédé, na concentré, na ressemblissant au cambala moko. Mais des fois, na zalara na tchena, na prena ya koba ksa concentré après. Mais bon, vous mena tchaka abri. Pour essangana déjà libéla. Na sangi si, donc na baloli, pardon. Na baloli déjà ou ezali. Tomate sangai, yangolo, bomoni. Yangolo. Il faut que ça l'attention tant que ça la tomate pelée. Tomate pelée, ce qui est belle bien te et mimaka ngai. Ce qui est belle bien te et mimaka ngai. Nabiloko, il faut que ça l'attention tant que ça la tomate pelée. Il faut que le kake tomate pelée na yo et bela bien pour et mimanga ite. Donc, yango yo na baximoto pour la ko éviter. Ba mafuta, ba tomate panzala bisika nyoso. Na préféré na finika sauce langai na bando yo tanango le temps en temps et puis et ko épargner nga na ba misala après ko luka suba ko parler ça tout ça. Bon. Toti que la sauce na biso temps et bien. Biso yango et beli, bon, bon moni. Donc ça va. Yango yo. Tu sauce na biso. Bon. Donc on a chaki déjà na tomate pelé mbala moko. On va ni sali moi kosi kanase mais bon. To perdre na biso ba tomate té. Izaka ebeli. Donc ça va. Bon. Na boyi ko sangisa o ezali tomate. Naboko naboyi kozwa mai kocha awa lokola awa eza ya kuzika naboyi kocha donc nazika mai mbala moko donc na kati ya sani na biso eza ina tomate nazwi mai na che po na kongola quand même moi ba tomate wana ezalaki che donc ça va na baloli te na cheka aboye na base po madesu ici kaka moi mingi na tché déjà boilibé là pour ba tomate et kita déjà na sé na zipe o ezali deux bouillon na biso ya poulet na tché ki végétable monaki na tché skoyo ba kib na biso tozana na momesano ya koloba kib na che yango
Donc, ça va. Bon, en tout cas, na koti que la yango vraiment moi, ba minute, moi, toko cha boyata même 15 minutes, 10 minutes, na moto ya se, parce que ma desu e zikaka, ma desu e zaraba, apropo ndenge morona ba fumbwa, donc ba fumbwa pe zikaka mbala moko, donc koko sa la ke, soko zo sirveye moto te ogomona, biloko li kolo e belite me, na se se ziki. Donc, attends, même ma désoupe, il faut monter au pays, ils ont moto et ma casse, penzate. Donc, moto et ils ont na sepe ma casse, ma cassité. Donc, moi, monte au cas au tali, qui est à la moins normale. Bon. Après, tout à l'heure, pendant moi 10 minutes, 15 minutes, mais on est temps en temps, quand il y a qu'il a ramé sous candé dans le bar, on a mon ça, non. Et puis, dès ma désoupe, on a besoin de comme il a besoin de na na souka. Bon. Desu na biso yango yo ekomi na suka donc bomona ka ebandeli ti toyo kozwa o ezali resultat oyo soki yo po meki kozwa pe ba madesu na oyo ya boye donc olandi kaka ndenge na esplikaki mpona bato mosusu nde baza peut-être ngana okozala na tye bacube mibale na tye bacuiere ou ba mesure na tyaka ya bavegeta soki yo meki biloko na oyoki ke ndenge yo lingelaka mungwa ezadela eza bongote peut-être au lieu de deux kocha trois peut-être soki po che bongo monique eleki ou opona yo olingarate eleka ou eyokana tonga na chemi bale yo po kocha na omoko donc ezo dépendre na bagou ya moto na moto en tout cas nzambe ya pambola bino bisika nyonso bozwami donc madesu na biso yango yo bon appétit tokutani na mbala ya sima ciao. Nangambo Egipto molilie, Nangambo Israela pole bimie.